Mbote mbote bandeko na nga na pesi biso mbote na kombo na Yesu Kristu na sepeli lisusu bandeko kozala liboso na biso lelo komemela biso message oyo papa pesi ngai makambo tata atalisi nga par rapport ya Simian ya mwasi ya Joel Tatu na Joel Tatu ye moko. Donc ezali message oyo tata sengi nga na memela bino bana na ye ezali très important tolanda yango po tososola soki lobeli biso nini soki makambo nini exactement o papa sengi biso tokosala conclusion na suka ya message oyo. Mais message oyo ekozala tellement clair ezali message moko ya somo eza message moko nzamba révélé nga makambo moko ya kobombana ndenga lobi na maloba na ye na Jérémie 33. Invoque moi, je te révélerai des choses cachées. Eza biloko e bombana ki o na yeba kite. Tika tata zwa lokumu pona bomo na bino. Vraiment na yebi ke boza na santé ya malamu loko ya bozo landa na ngonga o message oyo c'est que bozali na santé ya malamu. C'est que papa azo batela biso azwa lokumu papa na biso nga na vraiment nazongisi lokumu epai na ye pona bomo na bino bandeko na ngatika bo pambolama bino bana nzambe o bozo zwa temps ya ko pesa matoi na makambo papa azo lobela biso pe tozo tiango en pratique. Tika tata mokeli na biso apambola bino esika nyonso tu bozali apesa bino o motema na bino eza nango posa afungola esika ekangamaki na kombo na Yesu Kristo. Donc nazokota na message oyo papa apesi ngai ndenge nauti koloba message ya Simian. Papa atalisi ngai amemi ngai kolakisa nga esika Simian azalaka. Esika Simian mwasi ya Joel Tatu azalaka. Nzambe mutamemi nga kolakisa nga. Eza makambo nga nakoyi koyeba te po nazaka na mboka na bango te. Nakoyi koyeba yango te. Donc papa atalisi ngai yango. Donc nazopesa nanu maloba ya papa puisque makambo nyonso to nzambe alobelaka biso eza basé na liloba na ye. Eza makambo donc il y a rien de nouveau sur la terre. Eza makambo ese salama eza makambo nga moko nzamba salakisa ngo mingi kutu nalobaki tellement que nalobi yango mingi batongo bazoyoka te bazobongwana te. Donc natikaki yango na maboka nzambe mais abande lisuko lobelanga makambo puisque tant ekomi etikali mukuse pona bango. Tant etikali mukuse pona ba faux serviteurs ba o babimi libanda ba oyo bakei na banzambe mosusu. Tant etikali mukie pona bango. Tant etikali mukie pona bango avant le boko kanda ya nzambe e banda ko ravager na ba vie na bango. Donc ezali maloba ya nzambe ezali yangaite. Na tangi liloba oyo na kombo na Yesu Kristo. 2 Pierre. Na kena 2 Pierre 2 na bandi na verset 1 na kuskata na 3. 2 Pierre 2 1 3 1 à 3. Natangi na kombo na Yesu Christ. Le banzambe lobi na biso boye. Il y aura parmi vous de faux prophètes et de faux docteurs qui introduiront des sectes. To kangesika wana. To retenir place à secte. Des sectes pernicieuses et qui, reniant le maître qui les a rachetés, attireront sur eux une ruine soudaine. To kangama biloko wana ba mo wana oyo so frapper na matoi na biso. Ruine, une ruine soudaine. Renier le maître. Secte pernicieuse. To kangango po yango nde eza oyo. Sorry mes bien-aimés dans le Seigneur, moi ben secte ba été oyo. Qui renieront le maître. Donc voilà. Tokanga moi ba verset oyo po yango nde eko sala eko sosolisa biso eko fungola biso mayele na message toko mona musika toko mona makambo nini nzambe a lakisi biso. Donc tata nzambe azwa lokumu. Donc nazo kota na message bon na kopesa maloba o papa apesi na kopesa ba témoignage bandeko to landaka tina suka message oyo papa apesi o tata nzamba apesi biso. Pourquoi? Puisque na molimo na ye azo révéler biso ndenka nazo loba boye ako souffler nga likambo ako rappeler nga likambo moko ayebisaki nga ko pesa nga pe vision. C'est comme ça que le Seigneur fait avec moi. Ako pesa nga pe vision. Donc to landaka tina suka
po toyeba eza likambo ya kokamwa te eza makambo esalama eza biblique nga moko nzambe alobai na nga liloba apesaki nga alobai na nga tu connaîtras la vérité ntango asali nga appel na ngai ezalaka basé sur Romains 8:32 alobai na nga tu connaîtras la vérité t'affranchira na yokango na matoi na nga et c'est ce qui m'arrive donc tolandaka message ya nzambe eti na suka tokoki kozwa eloko moko peut-être motuya na suka toyebi te nalobaka yango ntango nyonso donc nzambe azolakisa nga nini mais bien aimé tolanda message oyo tososola tozwa torate eloko moko te mot par mot yango wana tozotika na maboko ya nzambe avant tokota molimo ya nzambe akamba biso molimo ya tata afungola biso miso ya molimo na matoi mpo tocomprendre makambo oyo tozwa ngo na mosuni te présence na ye ya Yesu Kristo ezala na biso makila na ye protéger biso tobengani molimo nyonso ya distraction na kombo na Yesu tobengani oyo nyonso eza ya nzambe tata te tout autour na biso na bandako esika bozali na esika oyo nga naza na si natikaki na maboko ya nzambe natiki lisusu na maboko ya nzambe natiki moma oyo na maboko ya nzambe na ebandeli ti na suka abatela biso amen. Donc nalali nzambe azoyebisa nga nini nazwi temps ya kobondela mpona prière oyo mpona message oyo ezalaki le 20 ya mois passé donc nazwi temps na ngai ya kobondela mpona comprendre makambo tata apesa mpo apesa nga aval permission ya kopartager message nazwaka toujours temps ya kobondela naza na bamessage mosusu kutu akala nano napesi te ya avant oyo naza nango mpe eza te na bombi yango me nazobondela mpo nango eza ndenge nzambe ayebisinga donc je respecte ce que l'Éternel notre Père me dit oyo azoyebisa nga yango nasalaka donc nalali na butu wana nzambe azolakisa nga nini nazalaki na esika moko namoni d'abord eloko nzambe alakisaki nga deux personnes wana baza guidé na molimo moko toko comprendre yango deux personnes baza na molimo moko mais toko comprendre eloko ni nzambe aningi ayebisanga alors nzambe amemi ngai nakei na ndako moko boye amemi ngai esika moko boye mais bien aimé dans le Seigneur ndako yango lere nazokende misu na nga lere ezokende nazomona ndako moko boye na mosika neti na bord na loin du monde en fait eza lokola na bord ya mai bomoni bandako moko ezalaka neti tour boye ezalaka yango moko kaka pembeni ya mai eza batonga yango molai comme un tour eza vraiment molai ndako yango batonga yango molai eza normalement so tolobi totia ba étage ekoki ozala ta facilement kozala 5-6 étages eza vraiment tour eza ndako moko comme un tour ya eza monene te na miso eza large te mais eza molai voilà alors ntango nga nzambe azomema nga azotransporte nga na molimo nazomona ndako moko tour moko ya molai alors nakei ti nakoti na kati mais bien aimé dans le Seigneur nayebi nde nakotela ye na kati te je n'ai pas compris comment nakotaki na kati ya tour wana namoni mutu te atelemisi nga eloko te nakoti tout droit donc eza makasi ya nzambe amemi ngai ti nakomi na pièce moko boye je sais pas ezalaki na 40e niveau je ne sais pas mpo nazwi tantenga moko na mata baescalier boye ti nakoma na place wana te namoni kaka nabimi esika wana donc nzambe atransporte nga na molimo lere nakomi esika wana natelemi liboso ya na kati ya pièce moko boye sikoyo bapièce yango eza te neti eza na baporte ya okangi ofungoli eza na baporte moko ezala neti baantikité boye ezalaka ouvert ezala neti basala yango rond boye eza lokola babiloko moko ezalaka baeglise ya kala neti na baeglise catholique ezalaka na baeglise ya kala bazalaki kotia baporte wana so totali mpe mingimingi na bafilme mosusu ya bakala ezalaka baconstruction wana baconstruction moko pas vraiment ordinaire donc nakomi liboso wana natemi donc porte wana ezalaki ouvert nakomi liboso ya porte wana natelemi sikoyo lere natelemi mais bien aimé dans le Seigneur nazotala liboso na kati bato bavandaki na kati ya pièce wana
Tant natali na bwaki misu nanga na moni Simian. Simian avandi wana. Simian tatu, mwasi ya Joël tatu. Avandi wana. Avandi na salwana na mabele. Mais bien aimé dans le Seigneur, alataki pembe. Alataki pembe, robe moko pembe ya satin. Ezaki neti satin et vraiment kangi ye na nzoto bien. Alati yango ya mulai, neti soutane, neti peignoir, genre wana. Alati robe moko ndenge wana ya mulai ya pembe. Avandi na se, puisque ezati na makolone. Avandi na se sikoyo, agumbi makolone. Donc avandi na position oyo, ndenge to monaka ba position ya comment on dit ça? Benga baba indien te. Bato basambela Bouddha. Omoni ba prière wana obasalaka ko gumba maboko bo ndenge position ya Bouddha wana vandaka. Voilà. Avandi na position wana. Siko en face na ye mutu moko azalaki wana na pembeni na ye, donc ndenge avandaki boye, je veux dire na droite na ye mutu mususu avandaki. Donc bazalaki neti 3. Basali neti ya avandi ya mutu mususu avandi ya mutu mususu avandi ya. Alors mutu avandaki pembeni na ye, mais bien aimé dans le Seigneur, na telemi nga na 8 ans ya ko contempler ya ko mona nzamba zo monisa nga. Alors mutu avandaki en face na ye azaki mutu moko azaki na air ya mwana mobali, air ya 1 an, mais avandaki na se. Ye pa avandi na se. Mais bien aimé dans le Seigneur, siko mutu avandaki na se. Aza mutu o soki na mokili boyendo nan to mona ete. To ko pe ko mona ete. Po akoyi kozala pe na bomo ete. Po na nini? Po mutu wana avandaki en face na ye. Mais bien aimé dans le Seigneur, avandi na se. Na kati siko ya makolo ya mutu wana. Bona nanga bien mais bien aimé. Na kati ya makolo na ye azalaki na lingundu. Boyebi o to benga lingundu. Hernie. Azalaki na lingundu. Tala lingundu moko ya munene. Donc nayebi te ata jamais toko bota bébé abota mabuso mwasi aboti bébé ndenge wana ozala na bomo ite. Tellement munene, nayebi te so eza combien de kilos. Nayebi te soki eza combien de centimètres, nayebi nakoki ko mesurer ngo te, ezali munene. Mais mutango avandi, donc yango na bia koki kozala na bomo te. Po muta normal so aza na lingundu ya bongo akokufa. Ekopanza ye akokufa. Hernie moko ya munene evandi na kati ya makolo na ye, azui yango penda vanda telemisi yango bien pembeni na ye. Donc ezipi même makolo na ye nyonso tellement que eza munene. Siko mutu mususu avandaki na droite na ye, mutu wana aza ndambo. Natali ye azaki ndambo, ana makolo te. Makolo na ye nyonso mibale eza ya okatana. Mais avandi, donc avandi neti akitisi hanche na ye na se quoi. Akitisi hanche na ye na se. Makolo eza te, ana makolo te. Siko tom natali biloko ndenge wana, ngai moko nzambe a faire sentir nga na bomoto. Na bomoto nanga nasaki choqué o biloko nini. Mais bien aimé dans le Seigneur, l'air nazo loba bongo. Na minute o nazo loba. Na ngai neti na fungola monoko na loba mbala moko ba moni ngai. C'est là qu'ils ont remarqué que mutu mususu akoti étranger akoti awa. Oya koti awa za mutu na biso te. Tangu ba moni ndenge wana, mais bien aimé dans le Seigneur, nzamba za munene, puisque ce n'était pas moi. Ngana koko mesika wana te. Na makasi na ngana okoma kuna nde nayebi kutu place onte na okoma kutu mboka onde. Po mboka wana ezaka awa te. Aza mutu ya awa te Simian. C'est très grave. Sikoyo tangu ba remarquer que nazali wana mpala mola natali Simian, mais bien aimé dans le Seigneur, Simian a limoi. Simian oyo mwasi atatu amuta mokili na biso te alimoi. Tango alimoi mpala moko bato na mibale bavandaki wana bango moko na makasi na bango.
baza na puissance mosusu batelemelaka nango oyo basalelaka nango nga mpe nayebaki te nga nazocontemple namoni mbala moko banyama moko mibale nakoexplike banyama wana ndenge nini banyama wana mibale baza lokola na poso te nazotala bango balokola na poso te balokola bambisi moko oyo bazalaka pembe boye bazalaka pembe libanda na bango donc ocomprendre te libanda na kati bazalaka pembe baza neti na eloko te poso te eloko te transparent te baza lokola na corps mais un corps bizarre banyama wana mibale mais bien aimé dans le Seigneur baye bazoya mbangu moko akoti mutu oyo akatana makolo wana akoti na zolo mosusu ake mbangu nyama wana akoti oyo aza na lingundu wana monene akoti na zolo bakokota na zolo na bango mais bien aimé dans le Seigneur banyama minene c'est horrible makambo nzambe aolakisa nga eza horrible azopesanga makasi nakomesana nango te mpona mutu je suis un être humain naza soki ndenge nini te na mutu molimo te na un être humain naomona biloko ya boye nyama na kokoto na zolo to okufa akota no na zolo wapi zolo ya mutu okokota ngo te mpona koyebisa biso ke baza bato mokili te donc bakoti bango na zolo moko akoti bango na zolo mosusu akoti bango na zolo mais bien aimé dans le Seigneur bato wana donc j'ai compris na l'air wana ke banyama wana nde baza bamoteur na bango banyama wana nde mutu baopesi bango force banyama wana nde bazotambola na kati na bango baza na forme ya bato mais baza bato ya mokili te banyama na l'air bakoti bango na zolo nde batelemi tangu batelemi mais bien aimé dans le Seigneur bakoki kosimba ngai te c'est pourquoi j'ai dit mutoyo azali na nzambe bangaye koleka Satan 2 bangaye koleka ba bombe nucléaire ya Poutine muto aza na nzambe ya solo basakana na ete j'ai compris que o azali ko neza ngati donc totambolaka na nzambe bana nzambe bato wana ntango batelemi nga mpe na bangi na nga te nzambe apesi ngai nzoto oyo ya kobanga te molimo oyo ya kobanga te molimo mwana nzambe yango abangaka te mbala mo ntango batelemi olie baya vers nga baya ko attaquer nga mais bien aimé dans le Seigneur moteur na bango wana esprit ça ce sont des esprits o ba ko kota na kati na bango bayaki siko nde po bakimisa bango sauver bango nzamba ngai na mona niveau nini o Simian aza batu nini o Simian azala na bango mokili nini o azalaka place nini o azali secte nini ça c'est une secte et ça place mobimba ezali organisation mobimba ezali mboka mobimba c'est une secte tango batelemi bango mibale babandi siko kokima mais bien aimé dans le Seigneur nga nazo contempler na telemi na otala bango mais bien aimé dans le Seigneur l'air batona bazo kima na mona na makambo na lota na nga nzamba lakisanga makambo na mona makambo boiti lokwa film ya horreur tango babandi kokima mais bien aimé dans le Seigneur babandi kokima mo bazo kima ozomona keza bango te baza transporter donc milimo on ekoti na nzoto na bango mutezo mat ezo kimisa bango mutezo faire bouger bango mais bien aimé dans le Seigneur tant bazo kima ba traverser ba mire na omona misu na ngai bazo traverser ba mire eza te ke ba ke ba fungoli porte ba bikimi ba te bazo kima ya kopumbwa bazo kima bazo traverser ba mire oh Seigneur bandeko na ngai tolanda message oyo malamu biso mutu toyokaka te nzambe azolobela nde d'abord biso bana na ye oyo toyokaka te combien de fois nzambe apesi nga ba message ya ba faux serviteur tomoni bango nyonso to mpe tokomona bango nyonso to babandi ko traverser ba mire siko ngai nazolanda bango na sima na binga pe na otika bango te na otala bango ti esika ba okima na tango wana tozoloba Simian na limwe lokola claque ya doigt a limwe lokola clin d'œil a disparaître
aza na niveau wana niveau Simian nga tozongela ye tozongela likambo Simian na basi nzambe apesi ngai na bilamba oyo alataki na couleur oyo alataki na opesa bino makambo nzambe ayebisinga nazotala sikoyo bato na nde bazokima sikoyo l'air bazokima bakomi sikoyo neti na libanda bazwi babandi kovole sikoyo nga na ye mpo natala me bien aimé dans le senzoka place nzambe amema ye nga nakende kokuta bango bazalaki na niveau ya likolo bato na l'air bazosaute bazopumbwa bongo donc natali boye ezalaki na niveau moko ya likolo ya kosakana te bana nzambe na biso aza na pouvoir ya omema biso partout akomema biso tina se ya mai nga na sina mona nzambe na alobaki na oyebisa bino likambo na sa amemi ngai na mboka na ye sika ya vandaka na bokonzi na ye na likolo oleki basiel nyonso komi tie epa tata mokeli na nyonso soka lingi akokomisa yo bato yo bamona nanu nzambe te bamona makasi ya bonzambe te il le fait akozwa nzoto ya moto a se présenter liboso na yo apesi yo basine pour comprendre qui il est et un niveau spirituel alors nazotala bango ti na ndenge bakiti na kokamwa bapumbwe donc bavole sika wana bakei ti balimwe na sutuki na pongi. Mais bien aimé dans le Seigneur, Bible ezobisa biso boye liloba nzambe elobi na biso boye avant nakota makambo ya bilamba Simian mpo nazoya na bilamba Simian ko expliquer makambo nzambe ayebisinga. Bible ezobisa biso bato mibale bakoki kotambola ensemble te soki bayokani te soki baza d'un commun accord te. Simian aye na mboka na biso mutabali eza Joel Tatu. Joel Tatu mutabali mwasi amosali ya nzambe n'est-ce pas? Amosali ya nzambe nde babengaka ye mosali ya nzambe. Menga na oyebisa biso lelo nazoyebisa biso makambo nzambe ayebisi ngai na voix na ye audible pona Joel Tatu. Joel nzambe alobi na ye boye akotisi secte mosusu en plus amemeli bana Congo secte mosusu en plus bato ya kambaka bato baza sima ya Joel amemeli bango secte mosusu en plus na o eza déjà po yete mutakotisi yango bango nyonso baza na bango na kati baza belé en fait baza belé baza na kati ma bakiseli biso secte ya mwasi wana ya Simian secte moko ezali mabe lisusu makasi o bango bakobenga puissance makasi voilà oyo ekosalela bango ba miracle ebele ndenge bana nzambe lelo balinga ba miracle bamona ba miracle. Oui, moi si wana osela bino ba miracle elle peut disparaître devant vous nan baseli bino ba spectacle te ba osela bino ba spectacle o bazobenga ba téléphone ba numéro ba hôtel ezamukie baza na nzela mais bazo glisser na poso ya kanda ya nzambe po bakose taper le front contre les murs. Nzambe azo senga Joel a arrêté puisque Joel azako initié bana ya nzambe ebele na mabe. Joel Tatu azako initié bana ya nzambe na secte ya mabe oyo ya sangani ye na Simian. Bazo mema eloko moko te ya nzambe. Message eza pona Joel soki nzambe tata zoloba ezali po abongola motema ezali po abongola motema se repentir batu o bakotaka na masolo ya nzambe na batu na ye bokeba bino mutu bofingaka bino mutu boza ba fanatique nzambe tangu kanda na ye kokita me bien aimé dans le Seigneur nzambe alobi na ba oyo bazolanda bango nazo pesa bino maloba nzamba pesinga na verset biblique na Jérémie 14:14 nzamba alobi atindi Joel te aza kotambola na Joel te Joel azotambola na nzambe te soki atambolaka na ye nga na yebi te me la azotambola na nzambe te.
Joël donc azo initié bato tout simplement. Et là Joël azo initié bato, azo initié bana na Nzambe ebele, azo initié bango, azo kotisa bango na secte na bango. Ye na Simeon baza bomoko, baza mutu moko, ba yebi eloko bazo sala, baza ko boma ba âme, baza ko détruire ba âme. Bana Nzambe so boyebi tina ya âme ya mutu ekufa, aza vivant mais âme ekufi. Mais bien aimé dans le Seigneur, yango tozomona ba souffrance tozomona, yango tozomona même na mboka na biso pasi eleki po azaye moko te, azaye moko te, bazaka ba ombalete. Nzambe apesinga message ya mwasi moko kombo na eza na R, mais Nzambe asisi kopesanga message wana te, alobi na ngai na s'abstenir ti akopesanga message na o na kobima nango. Bazo initier même ba chantre bato baza sur place na Congo. Moi so na ko initier même ba chantre mususu niveau bazaki na nango azo même ezaki muki azo même bango na niveau likolo. Nga na yeba na yoka ka kisi ezalaka bato mususu baza mais na yeba teke ba kisi ezalaka na ba niveau o eza niveau ya Simeon eza niveau. Alors mais bien aimé dans le Seigneur, soki tomoni mutu alati pembe ba jeya bolata pembe lelo na église, ba jeya lelo tokolata pembe po eloko moko boye kosalama feti to eloko moko bakosala na église esengi bango balata pembe. Mais bien aimé dans le Seigneur, pembe mwana Nzambe nyonso tu o aza na connaissance na ebike pembe za couleur à sainteté. Mais Nzambe azo apprendre ngai alakisi nga Simeon ndenge azalaki pe robe wana alataki ezaki, c'est comme s'il y avait de la lumière. C'est parce que aza mutu ya lumière, baza batu ya lumière. Message na nga na pesa na suka ngo wana. Donc so bomoni mutu azo yebisa bino makambo ya lumière, fo botune lumière wana eza ya nini, fo botuna ye mwinda wana azo memela biso eza ya nini, po mwinda nyonso tu bazo memela biso lelo eza ya Nzambe te. Anuka aza ya Nzambe te, aza mutu ya lumière. Donc ba Nzambe no bapesaka ye mwinda wana ezo aveugle bino nyonso, batu nyonso o bazolanda Joël, o baza na kati église na ye, o balandaka Simeon, bakoti na kati ya lumière. Pembe wana eza ya sainteté te. Et puis esika moko te Nzambe ayebisaki biso tolataka ba pembe to tolataka ba uniforme. Nazo apprendre bino eloko mo me bien aimé dans le Seigneur. Nga Nzambe amema ngai na prison, na ba prison spirituelle, na monde à ténèbres, na ba prison spirituelle. Nazo pesa bino témoignage nanga kokota na koti kuna na kuti mutu moko oyo nga na yebi malamu na kotanga kombo na ete na tie kombo na ye puisque ce n'est pas son sujet. Eza pona pesa témoignage kaka na kuti mutu wana atelemi na bato ebele ba prisonnier. Mais bien aimé dans le Seigneur, ozana mokili mais na monde à ténèbres okoma couturier. Okoma couturier yo tongaka ba uniforme. Na kuti batu ba otonga ba uniforme. Na kuti bato ebele bavandi. Na mukolo wana na misu na nga na mona na bana classe na biso o nga na tanga na bango kala. Bazo tonga ba uniforme. Uniforme eza likambo ya Nzambe te. Nzambe atindi biso tolata ba uniforme te. Nzambe aza kuna te na ba uniforme. So Nzambe olata biso ba uniforme ye moko olata biso. Mais na sende toza na mokili Nzambe ayebisi biso te bolataka boye bosalaka boye, eza babiloka ba secte. Eza biloka ba secte. Nzambe apesi biso esika moko te mobeko moko te tolataka babiloko moko précis, bilamba moko bosoki Nzambe akoyi koyela yo par révélation, apesi yo révélation lobino lataka boye. Nga Nzambe aloba na nga lataka bilamba tina se, lataka ba jipi ya kobomba makolo, ba robe ya kobomba makolo, lata maputa.
nzambe alobai na nga bongo biloko nzambe ayebisa nga na lata ayebisanga te lataka rouge rouge to lataka pembe pembe to lataka boye preuve eza ke mokolo nga namonaki nzambe namona mwana na nzambe likolo aye ko récupérer église na ye témoignage oyo napesaka namona bana na nzambe ba Elia nzambe bazosangana comme un arc-en-ciel ba former couleur ya arc-en-ciel rouge bleu na explica yango ba couleur nyonso ezaka na arc-en-ciel esangani ezoya boye uti koto uti boye ba neti aimant bazoya boye ba uti koto nyonso basangani. Moi j'ai vu ça de mes yeux, j'ai vu ça de mes propres yeux. Namona pembe te namona te balati pembe pembe ande bato mosusu ba desinaka balobaka non nzambe ayebisi biso bongo te toyebi te so couleur ni tolata mais nga namona arc-en-ciel, ce qui veut dire ba race na ye nyonso ya ba eli na ye baza partout. Donc couleur a pembe eza sainteté te soki bozokende na ba église na balingomba moko na ba place mo bazolatisa bino ba couleur bolata pembe pembe to bolata boye eza makambo ba secte. Donc Simeon mwasi ya tatu azali na bas azana secte moko munene ya kosakana te amemi mwinda na ye wana makasi lisuko bakisa na o ezalaki yango bazo travailler nango na Joël et eloko nzambe azo yebisa biso eza boye eloko nzambe azo senga na bana nzambe oyo bino bolingi koyokela nzambe te tangu kanda ya nzambe kokwelela bato ane kokwelela na bino bato baza na église wana baza déjà sacrifié. Il faut ba bonde la siko po ba bima ba âme na bango ezala sauver. Oui baza sacrifié par Joël faut ba bima po kanda nzambe za wana il faut ye moko se repentir na mwasi na ye il faut ba se repentir il faut nzamba sa la délivrance ye moko soki esalami te neti lelo boye Joël azate akufi kanda puisque nzamba alobi ako ravager ba église wana nyonso pe ba église nyonso kokangama na lobi yango lisusu ayebisaki nga lisusu na lobi lisusu ke ba église nyonso kokangama ba église nyonso puisque nzamba ko réformer mboka na ye ako restaurer Congo. Donc nzambe azosenga na bana na ye o baza na église ya Joël na lobi lisusu lelo lokola motinda mi nzambe bolongwa na église wana bobima na église wana na lobi yango lisusu lelo na yebi ke tokozonga après quelque temps bo pesanga susu raison na yebi te so eza 40e fois naza na intérêt moko te nga nazaka nanga kuna te na nanga na église te na lali pongi na nga nzambe ya lakisinga likampu na memeli bino oyo aza na mato ya koyoka o molimo azoloba ayoka oyo pe aboyi nzambe azwa lokumu akoba menga na komisi message ya repentance pour na Joël tatu na mwasi na ye ya bana na ye ba se repentir ba bima na église wana ya Joël tatu. Exode 25 elobi na biso boye tu ne serviras point d'autre Dieu que moi. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit jusqu'à la 3e et la 4e génération à Joël Tatoubaza na malédiction ya Nzambe. Je le dis comme un prophète de Dieu, malédiction zali na ye. Akoki ko kanga hémorragie wana na ko se repentir et malédiction na ye landi na bandimi na ye. C'est l'ainsi dit l'Éternel. Eza maloba Nzambe na sukisi awa mes bien-aimés dans le Seigneur. Tata Nzambe tika zwa lokumu soki Yesu Kristo azongi te na kozonga pona pesa bino ba message mosusu bandeko balingaki bayeba ba faux po bakima po ba vie ya bana Nzambe ba ameza na danger na pesi biso lelo ba serviteur mibale oyo papa a pesinga etika Yesu Kristo azwa lokumu soki azongi te à très bientôt mes bien-aimés dans le Seigneur.